Télé 24 Live, votre réseau d'information. Mikolo tosekelaki na mosolo ya mboka Kongo ekoki tofungwani misolelo tomoni bozoba nyonso tosali po ya kobongisa Kongo aveni ebongi tosala moto nyonso ata mwana Kongo ya mosolo mpembe ya nzoku Kongo ya bwanya kasa ya mbila Kongo ya makasi moto ya nkoi. Bonjour très chers amis fidèles téléspectateurs de l'émission Free News de Cape Town et très cher internaute de la www.tele24live.com. Ndeka tosola na bino lio nazation na plaisir à recevoir pour na bino bandeko bolanda biso partout dans le monde entier. Bisusu ya ba porte-parole ya mboka oyo un grand ebi mingi na mama musique na biso congolaise awa na kati ya Afrique du Sud précisément na Cape Town place ni tozali na osepela mingi à se présenter pour la première fois avec une émission na biso Free News sur tele24live.com. Bonjour papa. Bonjour. Moi c'est moi de maïsologie. Nous avons porte-parole ya champagne overdose. Oui, ndeka boki sembali maiza maïsologie ba binzembo bitoko peza na kati ya album na kati ya album so Red Carpet ba yembela ki sembali maiza maïsologie. Alors sembali maiza maïsologie ndeka mokile zo ba samwe panzani na ndenga BNT orchestre net kaka soki ndenge nini to ebite yo mtoza mieux placé poza bongo molobeli ya champagne overdose babi orchestre nzimwaka vraiment makambo etambola so BNT c'est dit à quoi makambo nyonso tozoyoka. Bon, merci pour la parole quand journaliste. Ok, c'est ça qui toque. En tout, c'est vrai. Et ça, on a un leader à Zagite, à une voyage na 4 PM en boulot. Son prend la semaine, il y a un Salamaki, mais toutefois, programme tout n'a pas OIAPC. n'a dit que public n'a pas de rappena, il n'a peut-être une vérité. Il n'a pas de rappena, ordre, après cette information, tout, bon, on a expliqué le public. Ndeka kolobi makambo ndenge ezali nde makambo etambolaka toyebi ke na oza programme wana koyebisa biso programme kala mingi tobetana masolo c'est dit à quoi tomoni orchestre na orchestre bamise bozalaki ndenge kaka bozalaki après départ ya overdose na étranger place ningi azali na kati ya Europe wana napesi mbote nayebi ya kolanda biso napesi mbote na masa tu bolandanga kuna Paris kombe tango na kati ya France wana nayebi ke pozolandanga napesi mbote na masa na ngai Brunel Water plus na kati ya Paris na posani te kopesa mbote na Hervé Bamana garçon complet nayebi ke polandanga sans oublier Jimmy Sakato papa Sakato na kati ya Paris wana nayebi pozolandanga na minute oyo alors c'est Mbaye Maïza après kaka départ à Saint-Paul de champagne étranger tout le monde orchestre et comme na ba départ belé c'est dit à quoi tout le monde vient que non ba o ba no beta na champagne overdose ba o mo tchape ba tête d'affiche ndenge na bango bon concert zo betama or dans en dehors il y a diaspora sokos c'est dit à quoi bon on est normal on est normal fait ça nous on a pouillé mo azati les mots leader até c'est normal na mo na mabeti mais les jours il y a au kalatazo koma tant à okoma ne tant vous comprendre banani ko bazana ye banani ko bazana ite mais ngana tant au juger mutu mo ti na minute oyo wana mboka mpaya ba toi resi nga fuba dame ba futa ba palin ba kiper ba famille na bango zo comprendre espoir bien leader azati mais jour ya ko ya auzana moko ye nta okate kama moko na moko po yende eleni na mboka oyo yende gouverneur ya mboka oyo yende eleni vous changez les sous comme vous pensez comme l'endile par rapport à quoi donc il y a même toujours gouverner musique tout ya Cape Town tonne kasi tina kisino na bana kala china paneti ke nous le tout ya mboka o Afrique du Sud de côté ba sud africain toza na Zara côté na biso ba étranger toi na champagne overdose donc des fois tout mutati makamandule oyo na kati ya mboka oyo babiti je peux quand même des autres la Free News à votre à disposition à tout le monde musicien nyonso oza na poso le kan émission oyo yaka topesi bino opportunité wana o pa monika beta lamba oye donc artiste nyonso oza na poso sala o la biso œuvre na osalaka le cas benga mi wana biso affiché wana na se na pesi mbote na biso mbata South Africa second hand balabika no wana big manager émission oyo yemta manager apena émission oyo alors c'est Mbaye Maïza to monaki na kotambola kaka toyokaki nde biso toza so Free News toyokaki na album na bino te koleka bamabanga bato mosusu neti kaka bapesaki bambongo champagne abwaka bango abwakaki bango te bamisusu mpe babwakaki bango me na kati ya studio balongoli mabanga asedi ya kwa makambo wana nyonso est ce que oza au courant nango to ezaka peut-être bilobela ya bakongole
Puis bon, ce que c'est trop dit, on est dans le cabinet Molili. Donc, le cabinet Molili, ce que vous dites, le cabinet Molili, il est pas ok. Il faut comprendre les places là. Le Liban va voir là, on dit, les Liban ils ont solo. Vous comprenez? Les Liban ils ont solo, puis tout souffrir pour les tout comment oui, tout maintenir ba poste oui. Donc les Liban et les solo. So soleil bien té, donc il faut comprendre le soleil bien té. Bon, on va dans le cabinet Molili. Le temps attend on dit. Le cabinet Molili suis l'accès c'est bon, mais les flexibles voilà na biso na pesa papa aussi le mot na kata Paris wa na kata Canada en kaola na biso na kata Canada mtazo contrôler pénal za coordinateur il y a télé 24 live même qui a zola na biso expliquer biso na le cabinet Molili c'est dit à quoi cabinet Molili mo le bani parle cabinet Molili donc moi je vais pas proverbe bon on va examiner la palette. Parce que l'examen n'a pas comprendre que le cabinet Molili, on va déclarer on va banga, on va char, on va longola qui pour y moniter. Les gars, on monite au bête en autoroute. Ils ont pas seulement les banga on monite. Est-ce que va boire qui yo? Faut maintenant est-ce que va boire pour longola on a. Pour le faut boire carotte. Le ce que yo qui va boire qui yo c'est moi longoli. Pour au babini on a on est babini bon on a en dessous raté. En dessous c'est un bon mesure. bato mosusu boze na bomo ezoya na pesi mbote na 3 fois près Rome solo ya maleli ni VIP papa na Divai Princile na Sergine na yebika no uzana bozolanda masolo ndenge nini ezobetama ndeka to solo la kana kata 3w.tv24 live.com place ni masolo lamba ma place ni masolo betama sembani maiza tout le monde plein papier te bike papier belé papier uzama belé na kati tout le monde vraiment na papier sembani maiza expliquer biso nani tout le monde vena programme nyonso ya champagne overdose za kati wana moi besa soni programme oyo eza sembali mais eza te mutasali programme to ba pesi pe na programme po ya kopesa po babi pour tes paroles azaka mulobeli direct ya mokonzi ndeka to solo la banda kenda azo tourner Europe mobimba partout dans le monde a tourner au ça ba playback azo se pena ba masami kili ba papi mokiki ba idi mosengo plus 10 mais guiche tozani a na Afrique du Sud a connu pelelo a PCP en beauté donc le programme oyo a beni ngai na pesa yango pe programme bana kina na boyoka yango ti lelo no boyoka programme oyo ndi oyo ya pesi simbali maiza bato balanda biso sans plus tarder to landa programme ya Chiresse Malele balobi yo nde filme kitoko di Chiresse Malele Jimalexa simbote na N10 Guardiola là où repose le cœur de la presse Guardiola N10 moninga ya Patricia Lubanzadi Jessia na Dorcas na bike bozola na place bozaï sans oublier mon vieux Kikina et Molima Viva ya bana lemba tout les sages na maman Gisèle Lumbu baola na ngai na bosanité les restes des monde tikile ya Didier Ndele comme multi option na Makati na bike bozola sans oublier les plafonds de Cape Town 5 étoiles de Chinongedi andira kabangola na bike bozola bana ngola nyonso na bosani binote Carlos Mokonza Ilia papa na Carlofé na kata Angola na bosanité mama Malele ma grande terre propre mama Malele Nicole Malele Aimé Baende na bosanité Sandrine Malele binoti bozola na page Malele mon grand frère les sommets en famille Malele nyonso na kata bakini pe na bosanité famille Malele te na ke bozola na ngai mwana binu musala ka ndeto zo sala po ezala elengi grand joueur Divai solo na ke bozola na ngai c'est même maïs après ça sur notre programme il y a champagne overdose nini champagne overdose pour le to banana retour à champagne overdose isa kana kata mboka oyo bon retour na ye bon on a programme fala banda pena banditi na komati na jour ya ruya et quand ruya mami et au salama le programme oya pesi yango il faut quand même te azoko na terrain na sibino bozo remarquer na terrain maman nous les là nous les a rachetés beta na bango ba beta na bango simbali maize maman nous zo ba nous les a rachetés pour so tali bien mbongo na bandu le ya marasuti tuna bato bandu kwa zambe kala mbongo ile ya marasuti na ndule ti donc mama ndule koma piaka yango yemo wele ni zile nena za koya bato tu bana bala na bango bino tu ba prêtre ba maso ba play ba masa na wembek bino tu ba la na bato ndule kala mingi tazoya bomba bala na bino lo wala tu bo bujiti po bo liala na ndule ni ndule zati ndule na mboko izali suti to zira yemo ko aya abana bandule na ye on prend l'espoir bien. Bato bozola na Free News biso toza témoin na bosanité Blanchard et Boma les jeunes pas mon pote yo yebi sans oublier Joe Fils na pesi mbote bozola na babi les tendances na Waimbek la tendance nyonso ya Waimbek wana na pesi mbote bozebele wana président Georges les tendances na bolanda Christian bolanda bozebele bolanda ngana yebi ke no bozebele bolanda émission c'est mal maïza ça pesa biso pena
programme nani ya champagne overdose pour appeler bakomi et passer à Roselango. Bon, merci. Bien attends, puis ngai oyo za programme ya champagne overdose oyo ya PC oyo mo abenga ki programme za boye ma mutu za boye dona bandi. Champagne overdose Hélène Zile mokonzi ya musique ya mboka oyo mokonzi ya musique ya mboka oyo. Donc soko moni za na tembe. Yo mela no masanga no mela mo la ngwana ko na fisi no bana kala ki kata mabe ya mutu mbongo ezaka masanga. Faut kata na vie eza masanga. Yo mela kana wana mela bongo lia kana ba lesono lia kana bongo yeba ke mokonzi ya musique azoya. Kala mingi zo koma mama ya nisili. Ogamisa boye. Tuzana afungoli orchestre na kin to binga ngo diaspora sukus elkin orchestre wana za kin o AP ezali manager ya kuna kombo na ye Bofi Bosangi numéro nezali 00 90 23 37 922 wana ezali numéro ya manager répétons pour na bateau ba peut-être ba na l'état. Ouais, merci. Wana ezali manager ya Elkin diaspora sukus Elkin. Le numéro nezali 00243 90 23 37 922. Le soro bengier ozoma tout ya diaspora sukus Elkin. Chef à danseuse oiseau 104 ba danseuse nengi za arabe ngoyebi maître Mao. Maître Mao. Mama Jesta wa danseuse wa bin ça pas wa ratonde. Maître Mao. Yo wana maître Mao il tazo ko encadrer ba danseuse c'est ça boulot na ye tout ça fait donc il y a besoin na ye ya ngozo encadrer ba danseuse mais il y a ça permanent na maison mère. Yo oui ma si ne tambolaka. OK. Siège ya mouvement na kata kini sana commune ya Lingwala. Ba détail mususu ezali ti ba jour ba veni ba nini wana to pesa yango to leka toujours na Frenews pour émission oyo awa so pour les kabasinga ambongo ti oyo za jeunesse moza très sage asinga ni l'arti. Oui, information elles ont depuis calme on a les cas asinga ambongo pesa mbongo avoleka pesa mbongo avoleka na éviter pona champagne overdose to pona nime ba tumboke c'est monsieur mikemi to mona mutu mo zo bete sika mo muke awaleka na yeme biso wana album ebima ekuma mo passe mais bien beaucoup mango toki mango te ekuma passe donc il pose qui busy et puis Neps Info moninga na yo collègue na azana ki moi salutation à mon pote Neps Info na biko zo mangi na to na kati ba kini na peso ngote beta bonga ndenge to mesana mon pote donc il a na passe ningi pose information ezali ba nakala et pas mususu et ba jonsu za ba okeli mona mujuni sa mukuse mais très okeli ils attendent bibeli ba bongo bata mukuse ba kamsa makambo donc to kamoti rappelle ça chaque mercredi donc chaque mercredi orchestre ba membre ya mouvement zo passer na chaîne moko Mirador TV. OK na kata kin émission pendant 3 heures de temps pour na kolobela mouvement ma mutu a programme mutu donc ceux qui ont la chaîne awa beti Mirador mercredi chaque mercredi au mona ma deso sukus ni zolika wana qui information oyo bandeko balelaki pena mingi bandeko bazana souci ya overdose mama Hélène Zili mokonza ba mama mokonza musique na mboka oyo donc komeka na ko tsala kolote comme ko tsama sapité po okufa na yo pamba. Oui bo tukoka wana bo tukoka un programme tout ya diaspora sukus orchestre moko très cher ya champagne overdose on va baptiser bon mama Hélène Zili mais tout ça na ba kombo to benga na ngana ayebi si abenga Jim Alex ayebi nga pe na za na kombo na benga ngena nga to benga ngoti so ya za pe na présent ndena benga mingi na kombo na boki waza bongo molobeli direct ya champagne overdose Simbani Maiza abi maïsologie nzembo kitoko ezobetana maiza to songa nango mkena nzembo wana nabi ke na oza na bato pour remercier pour émission de biso tela mo partout dans le monde na tia ba Holanda na pesi mbote na fondation Patrick Nanda nabi ke na fondation malgré na yoki ka ke na ba bazo ko ba chrétien fondation mais fondation azara enfin Simbani Maiza nzembo wana nabité ba porter parole pe ba mo pesa ba mbongo ba yemba ba mo tu ezaka na cadre de reconnaissance à musala kitoko zo sala au champagne à pensant qu'il y a yemba bon wana asala plaisir c'est no boulot wana sala boulot trop na bana si bino mo boyebi ma ndenge bandaki na ndenge to komaki na ndenge asala ba voyage na ye bon azaki bena reconnaissance na ma yanga selenga chawana esprit bien trop na senga merci mingi ninga selenga chawana yango to moni ki lelo temisi tous les bagènes tout les bayanki vous avez nos prêtres mbayemba ki oti mais moi la refa na palin et ozo laver ozo rapé chant ozo imbangai ça c'est bon boyemba nganga pe no yemba bino jibo yemba bino ote ama bezati
programme cité programme toza na full naopesa pena merci na Charlie de Kapa John Kendi Pelisa Mwasuma PDG Vital Boto Store Josar Mayasi papa na Jody Mayasi chef de guerre bango bazali na souci pena ya information pena champagne oyo banaodela butu mpe moi bango wana à part wana champagne overdose mama Hélène Zili c'est oyo aza na chance aosala featuring na soleil wanga na album à soleil soleil amoni kaka ayoki ye aleli fort po ye aza na bamai ya babeti masikini donc mobulu deux fois ti bazobisi baosala na ye featuring moko boye na esprit ya bien album na biso mpe ekoti déjà na iTunes so obeti mpena mamutu ebimeli yo ta normal mais nasengi mpena mekisa trop sur na président Pacheli azalaki ye tozalani en Afrique du Sud akendeka Angola na cadre ya promotion mpona album promotion eleki kitoko album mpena na Angola c'est bon napesi mbote na bana tout ya Angola baprêtre tout napesi na mbote ndenge boyambi album mpe ndenge boyambi président Pacheli et ça zongaki déjà le temps normal donc ça gavena musala le nosa na mule sali bien poisson mato azongi neka rapport misala kovanda soki musala ezalaki bien te mbeli pas zongi te lokwa musala eleki bien mamutoki kitoko ye mo pas sepeli yango moni azongi na terrain ne pas asala po kala mingi tokoma musala makasi po la jeunesse ya babar ezosila kala mingi baje babar ezosila baje babar ezosila nene boyebana na babar bobeta musique ya babar bobeta musique jamais na salle uche salle mo pena bo droit d'entrée ba ebi bakoti ba football la na ba neto mona la place mosusu binoka baba yo aussi sangonde te to boko kosi sango za mabe mingi mais bo pona Hélène Zili en tout cas bino mo bakoloba bolonga na stage wana na ba te bolonga te mais bozwa biloko minene nanu bozwa biloko minene lo mam fait changer bozwa biloko minene oyo bozwa pena musuki 1500 personnes po ezoya mabe ezoya pena mabe ezoya pena mabe boyesenga mna fo bograndi bamo atana baboro na bino po eza c'est bon bino po sepela biso plutôt sepela na pesi sombo trop na Jean-Guy na Weslek Elvis qui paye yo na Weslek wana eza de bisika oyo to sepela to liaka ba masana baza ba play ba yamba biso kitoko wana bazali pena ba moko ya champagne oyo ba fula champagne à niveau ya Weslek Jean-Guy et puis Elvis qui paye yo type yo na tuna subu na pesi mbote igelong les révélations de l'année donc boye biza robomba te mona mbali wana pe abundi mingi donc na minutes au terrain eza na maboko na indaba to pesi saluti kipa kapa indaba babi kapa indaba ngami kona zobengela sekele ya Cape Town igelonge sekele ya Cape Town eza na maboko na yo muto yebi alors c'est mbali maiza na yebi que nous allons bato faut remercier na kotikelo pena na opesa o micro na ngai o remercier bato na yo to mekana ko chiter mukie to chiter mukie pana yebi te pesa biso na programme ya awa ya orchestre o eza awa na kati ya Cape Town après ngana kulungwa ngana kotikelo micro o remercier bato na oyo bato makamba o za na besoin na public na spazo la biso siko alors c'est mbali maiza yebisa biso na programme ya orchestre ya awa eza ndenge nini ba mission batikalaki awa est-ce que ba répétera kaka to ba mission mutu ya mtazana chieti arrivé Hélène Zili rande bozobenga bango ba mission bazali awa bazana kata orchestre mutu moko alongwe même batasima même bataliboso mutu moko alongwe mutu alongwe azate mais bazola sakara Fox ya Hélène Zili wala sa Fox ya champagne overdose ndenge musala za anosana bango yango batikali mpona balakisa bino soit disant balider orchestre mosusu ozobetana bapeti na ye nano bino bomwande baotekale bino ti komwa mene obeti kote opeti na beti kote me moni binake nozukachi donc il faut c'est no Fox donc makambo nyonso wana na bango bana na ye na bino moto bazota tembe makambo nyonso ezosila mpona ye moko azoya korécupérer terrain na ye donc kobuka na kutu te donc bafandi kutu te azoya korécupérer terrain mpe na ndenge afo mpe na solo ya mputu aninga futi biso sur la putu obiso na sur la putu biso sur la Afrique ma plein na bi que non porte pic na bi que ministre na mo porte pic on dirait ça na kini na bi te ye azar kala na 4 orchestre toi qui est région d'orchestre où ça na kini bon porte pic na minute na bazana na kini contenu pe ba responsabilité aninga famille bon en tout cas famille zana besoin na za na kini pona assumer ba responsabilité moko boye mbala mo pe a rejoindre mouvement ni pas kini na numéro ni awa pote pique minute azana diaspora sous el king ala atakini numéro nezali 00243 code 82 218 020 00243 82 218 020 on ezali numéro ya pote pique la minute azana ataki à région de mouvement donc yé auto ya discuter côté tika na juvénal ndenge ya boboka boaka juvénal aluka mutu moko ozana ye na si
kala mingi te bokomona moto moko tozalani mpa bwaka danger bazana juvénal babetani nzoto na nzoto potefiki aza na ndenge akili. Alors c'est mal maïsa yebisa biso sikoyo faut tokomba kokita vers la fin yebisa biso champagne overdose retourne na kati ya mabela mboka oyo ezaka tozela ye kaka na kati mpo lobi kala mingi te azwa korécupere récupere yango ka mpo tomona atiki mpe vide trop kotika vite c'est trop dire parce que biso tozali bana ne mpe bazali baosala mosala bozomona babetaka toujours na kashe na ye na ndenge mwa ye de champagne overdose qu'il plaît qu'il neige donc azokoma awa le 25 septembre donc le 25 septembre champagne aza na mabele donc le 25 septembre aza na mabele donc yo leader oyo ozolangwalonga pampamba ozolialia pampamba yebaka esika niko se réfugié donc so okende odirban esa vrai so bamoso okende na bango bakende yango babulo ya sécurité kuna na zamba bokende na bino po le 25 septembre aye awa akomona mutu te akotala mutu te donc mutu tu oyo asimbaka mikro aza kolala akozala kolala. Merci bozolanda nde kasi mba maïsa zoloba mutu asimbaka mikro aza kolala ata biso bato ya mikro tokozala kolala napesi mbote na bato bazolanda nga na kati ya matonge soki lobi matonge na kati ya South River Eric Kenzo place bakataka biso basuki napesi mbote na bato to bazolanda nga wana lycée Mwimba mon vieux Francis babi mon vieux Français azolanda nga wana sans oublier président Kiki Ngambo bato to bazolanda nga président Ado Fashion nous to bolandi nga wana na bika bozaki belé quant à moi je reste malele na comme déjà pour quitter vers la fin na tika c'est mal maïsa na micro a remercier bateau ba soutenaka ye pe bateau yo balandaka ye partout pe balanda orchestre na bango partout quand moi je reste malele na tribunal c'est mal maïsa ay ba aussi sana bino apesa bino programme pour etikali ayebisa bino pe nini oyo bazobomisa basala apesa bino pe mbote nde kaka ezalaka po babisa dédicace na waple simbani maïza nga je reste malele na pesi bokonzi po mikro na komi na système solola na public solola na bato bazolanda biso na tikeli au micro solola na bato bazolanda biso na tikeli au plateau. Ouais, merci grand journaliste. Ouais. Bon nazosenga pena merci mingi merci mingi na grand journaliste na tikeli ngata. Puis bandeko oyo balelaki makasi ya retour ya champagne overdose Hélène Zile eza salon bibiche na Hot Bay la petite Sandra Djeka donc na Hot Bay tozaka na chérie moko ya kitoko pe la ta vrai ya propre ezaka Sandra Djeka donc etc maison de production As Biziki na pesi pe mbote makasi na Teka Masekini na Lisette Teka na pesi mbote na Tupac Bonzolo na SP Bonzolo na pesi mbote na Kiki de Paris na Chantal Kayembe na pesi pe mbote na Faron Maïza maman na Josué na Jafet. Bon à part wana programme ya champagne ba concert le 25 septembre tant azokoma na si premier concert ne abanda na Cape Town et puis robeta na Johannesburg si robeta na Pretoria si robeta peso na Durban et puis osala sous playback moko na kati ya Mozambique. La minute tout ça rappelle naba producteur bandeko soit producteur ou son la musique na biso et ou ba côté esprit ya aider biso na musique en tout cas tout les producteur ba contacter ngai na numéro na ba ebi ba contacter ngai pour na premier ba concert oyo na sito comme na suka nazo remercier kaka Patrick Kaché père de la nation na kati Hot Bay très fort John Mobembo la wallet magique génération des générations, que Dieu vous bénisse. Grand prêtre Yonde Lissoumi à danger. Fondation Patrick Nganda, fils de Dieu, notre sauveur de tous les temps et de tous les jours. Donc, et là on a le qui en tout cas, Boké Banabato Misat Notangi, Patrick Kaché, na John Mobembo, na Fondation Patrick Nganda. Boké Binoba na Cape Town, Zolinga Boyeba Sekele Abatambongo. Beaucoup font un souci. C'est que là, on a beaucoup de soucis. Le sol goyo va se gagner il y a beaucoup de soucis. Donc Patrick Kaché, John Mobembo et puis Fondation Patrick Nganda. Merci à toi.